En tout cas, c'est faux et archi faux. Par rapport à Liwa et à Météo, Nyama Solo. En tout cas, il est vraiment en vie. Et puis, Aza hospitalisé. Météo Aza hospitalisé, oui. Abelaki, Aza hospitalisé pour qu'il y ait comme il faut. Météo a confité Aza en vie. En vie, le quoi bisotoné tozolo baboué, Aza hospitalisé à Saint-Joseph. Mais après, on a des photos et circulé dans les réseaux sociaux qui modèrent là, il va perfusé. Bon, c'est normal parce que vous avez malaria. Peut-être les alites, typhoïde, mais qui sont en perfusion, moi, il y a si fin, ils ont un penza tenté sur bâtir en haut. Mais les lots, nous avons fatou, fatou kai, mais na pelé, na piro, na michombita, ndena yo kakeno, il a juste un petit problème au niveau ya colonne naïe. Un problème au niveau de la colonne, il faut qu'il y ait un radio, la balle et il intervenir. Bonjour, bonsoir, Balandi à clébouan.com. Dans la clébouan.com, on a un moment visionnaire, on a un tonton de la nation, l'homme invisible. Tonton de la nation, l'homme invisible. Dans la tonton de la nation, je vois directement Pichou Mangaya. Bon, il que sur le qui na clébouan, on Pichou Mangaya, c'est quoi, on a clébouan.com. On a un bateau, Basimarabi, sur clébouan mobile. Maintenant, on va vraiment au banc d'émission. On a ça vraiment merci à bateau à ça, la émission comme la bino, on a parlé partout, on a ordinateur, téléphone, partout, vraiment, besoin d'attendre la bino et l'émission. 100% star où ils ont représenté par Dieu merci Mbadinga merci vraiment il y a les réalisateurs pas comme les autres. Si je le dis pas comme les autres, n'ebi pourquoi et pas pourquoi ngamona réalisateur ngamona sala maman yebina baté Mbadinga il faut que boy Mbadinga il faut que boy emport au garçon Selim. Je l'ai dit en pour garçon Selim. Côté mon baraté monteur, côté mon caméraman, en tout cas, n'habitez moi mon ballot. Merci na en pour garçon Selim et merci na Marquis oh le so bozo ba image bien boy grâce à lui dites merci à Marquis oh ça ba image a boy. Et n'habitez pas na tchè place pour baloba déjà trop mais musalara kitoko et tant d'abord à Marquis na mon maman ko Francis ba bien mon peso garçon en pour yazate. Marquis Azala, on a vraiment Marquis, Francis, Bazara pour remonter image. Merci Nabino, 100% star. Oh le les a représenté par Dieu, merci Mbadinga na sur le bas. Les lots aux na actualité faire obliger biso bomu que tout ça émission na Boutou, c'est pas pour rien. Bah ça bon temps bon bah là la biso to là ko ça sala. République démocratique du Congo mini tu zéro ningana. Zéro ningana mboka ni zéro ningana pour na banani pour na artiste comédien. Tu vois que tout ça déjà en matanga. Chuchu Kitomina, Mobala Lolendo, Dadi Kitambala, Bakombo Nyoso, Boyebi Wana, vraiment Azal sous Atika Biso, mais pas y est qui joue Sangomo Yamawa, entre parenthèses, mais n'a pas confirmation. Mais on qui attend, il y a aucune église au monde a pasteur, n'a pas vexé biblique, façon à prédication, on comprend que non, je suis devant pasteur. Comme les hommes artistes comédien, il faut que artiste comédien éclaircir biso, tout le monde a des réseaux sociaux, ils sont vrai, tout le monde a des réseaux ils sont faux. Il y a une équipe mobile Cléboa et Sangani. Le loup a déjà na bocacité à marquer soit dans ma caméra et réalisation en port garçon c'est bon, on a déjà invité dans un cadre plateau. N'habit que bon monde la tenue n'était au bino boye bélier. Pour biso tobito bimara la place bino boye s'attendre té. Bon bala kitoko boye mais ni ba rôle que na mi ba kokolo wa ba vilain le rôle vena ngala die sobe que je sali n'habit que France ezo solo là. Ni ba kota boye mi bal kitoko boye. Le na zana papa Henri mobala lolendo na yende to solango. J'espère bocacité marqué sinon to bon a déjà papa Henri dans un cadre plateau qui je dis bonsoir président. Oui, bonsoir Dieu. Bonne santé. Dieu fait grâce. On a tous cité dans un combo na papa Henri na que le logo la mukape combo msusu baksamaka batokola ba mama Astrid Moleng na kata États-Unis d'Amérique ingénieur Aimé Louvik na États-Unis d'Amérique na moi c'est mama Gloria Munyapa la ba olinga yo moko se présenter ba yeba lisusu tous linto solana na tonito yo kanani na banzi bino nyonso lu sepeli po abumuni ya bino bolingaka mobali ya lolendo félicité mettons dans le bon il y a déjà ba cri de guerre.
Attends, on lobby bon, donc Moutounion, ça comprend. Ah, ils ont randé. Zenga Luketu, donc, Bakomidja. Merci beaucoup pour vous avez moi introduction pour toi que tous les artistes oyo en dehors vraiment ya kozana Kinshasa na République démocratique du Congo moi ba to pe na mboka ba paya pe zo mona to mona pe to mona ba vidéo ebele o nga mona j'espère na bokasité ya en port gaso sini bo mona ninga balansango mindele vraiment ba oyoka baluba ba rapena na compte mais ba oyoka munoko a faveur na ye mboka na biso pena pe tekami na biki artiste ali aka toujours na msana et c'est papa Razolia na kati émission to découvrir si réellement a o bénéficier pe na msana papa il est los artistes comédiens et l'autre vraiment team surtout le club qui yo mo posa mutaba net dans mon téléphone na cher déjà na maboko c'est que kotara déjà connexion ezanga raté Kinshasa eningani République démocratique du Congo eningani ki collègue na yo akufi météo na ebité tout ça n'a pas pari au hasard artiste et comédien météo si c'est vrai ou si c'est faux on doit bon dans les réseaux sociaux est-ce vrai ou faux météo a Koufi. En tout cas c'est faux et archi faux par rapport à Liwa et à météo ni à Masolo. En tout cas il est vraiment en vie et puis Aza hospitalisé. Météo Aza hospitalisé oui à Belaki toi Aza malade Aza hospitalisé pour que bas soit soigné comme il faut. C'est pour ça qu'il est d'abord interné dans l'hôpital pour que la biso vraiment na santé na yé zalaka comme il faut et puis à satisfaire public na yo état la quête de partout au monde ndenge ba savouraka ye ba continuer toujours ko savourer mais toi à profiter. Dieu ça fait très mal dans le monde dans la communauté congolaise na facilité ka bo muto ofanda fandi à créer actualité na imoro boué na kombo ya mutu. Ce n'est pas normal. C'est vraiment anormal. Mutu azana bomoy, ou aza père de famille, azana bana, azana groupe naye, azana bandeko naye, azana bateau balingaka ye, azana ba fanatique de partout au monde. Sibitima kabolo bakeno mutu on a son invité. Au salango à l'occasion de quoi et au salango pour que yo gagne ni. Et Nathan ndenge ba publier ba photo que meto akufina ete so bamba gagner ni. Na ebité ba bénéficier na nini. Meto akufité azana vie. En vie, le quoi biso tourner tozolo baboye aza hospitalisé na Saint-Joseph ce qui bon monique lobby boza na tanto ko beta tour wana na matériel bon monique mais tu as hospitalisé puis a holo ba solo na bande konaye. Merci beaucoup papa Henri, je salue Élisée Lipanda fio abwaka bassin oki da papa Henri a confirmé biso benga imbadinga solo pena via kufi na bi yomo yoki artiste ou aza rapproche na ye to yaro luke pambate vous avez écouté ce qu'il vient de le dire que non il est toujours en vie. Papa Henri est tombé bien zamba songi biso modérona nazo a pesibo moina zonsibo moine panzambete lelo o azobela ba artiste comédien to mo na bo bouger. Ceux qui soutiennent outil côté mon roboité artiste comédien tout le monde a kaka me ba réunion ebele. C'est dire à quoi bolinga ko sungala te mais ceux qui qui no question ka moi moulay vous avez plus de 3 ou 4 associations. Jusque là tout le monde a mutu moko nde awabima pona modéro. Boza inite ou boza ini bo na to ebite boza la tani na sunga modéro. Mutu moko on a zobima pona modéro. Lelo oba question mi ozayanga ba réponse mi na profiter na peso question. Oui. Nani o ya zu charge à modéro. L'hôpital lelo. D'abord, tozaï na matanga parce que biso chaque jour to kutana na famille à Ntusuki Tomina tapis rouge business ambongo pe à son. Yeto ya tozana ko tamdaza. Lobi ke to kutana wana. Et tant que arrivé que to vendre tant que bandeko en famille, des places dans qui frites que non, modéro azali aza malade. Mais na malade il y a d'autres quelques personnes balobi non. To bengi to vérifier. Mais au théâtre les malades t'as bien. Mais non, c'est donc qu'à fuite, c'est ba rumeur. To bengi to vérifier to basi c'est vrai que mais toi malade et nani modéro malade. Oh non, ezaka kaba. Au théâtre malade té, ben interprétation non malade té. Bon dans ce cas là déjà na comédien na mbara. Mais après na mon ba photo et circuler dans les réseaux sociaux que modéro là li ba perfuser. Bon na mon normal parce que cause a malaria. Peut-être les ali typhoïde nabi qui senga ka perfusion mo ya basifin ils ont nango penza tenter so batie yango mais nanu na bengité pour qu'il na vérifier mais lelo contact de modéro oui nabi nanu na bengité pour qu'il na vérifier mais lelo na to zala na fatu na ina fatu ka yeme na ina pelé nazaki na Pierrot na Michombita ndé na yo ka keno balobi ke il a juste un petit problème na niveau ya
ya colonne na ye aza problème na niveau ya colonne il faut que baluka bakota radio batala balandela yango et ba koluka ko intervenir donc nde naza parce qu'on a obligé nde ya obenga ye pour que naluka ke nazo information wana problème ya météo ou bien modéro otuninga modéro yango na répondre pour na modéro malade ebimi sikoyo mais eza na moto oyo toyebi ke abanda kobela kala eza mbala liboso te toyoka lelo oyo tomoni ke ekomi un peu grave météo kena kende wana lelo oyo ekomi grave akomi na hôpital nayebi te ye mpe bambaso yango bino lino baartiste ese bovandi déjà bozwa temps osolola koma kaka bambaso wana ekomelaka ye. Chacun a sa façon de vivre, chacun a sa façon de voir les choses dans la vie, chacun a sa façon de parler. Donc, au moins, nous vivons dans un monde où Dieu est en réalité belé. Et dans le monde, nabiso, et c'est plus que vous allez dans la vie spirituelle. Parce que tu as trop exposé. De partout au monde, tu as une réaction. Ozomona mutaza réaction na ye mutuna mutunaza ndenge pe ozila likambo ozomona nga aza papa Henri na souhaité mabete pona ndeko nanga ki ono de temps en temps que meto azobela de temps en temps bambasu bon il faut peut-être tout le kato yé bato solo na ye mais on a yebi qui a hospitalisé bazo traité na yebi qui roleka bien et puis a rozongela biso vraiment en bonne santé et osala bien pour que meto azongela musala na ndenge ezalaka ndenge travaillaka ndenge sepetsaka bato et au permettre mais koluka kokota pena ki ofoma no tuna mutu ki ono ndenge nini yo à chaque fois ka bamba sezongela rayo ça c'est trop dur. Ça c'est trop dur, merci beaucoup. C'est trop dur parce que question est le soir kufi to yora nombre de fois bamba so babwa kelaye question nangé comme c'est trop dur to retenir en lobby kotuna ye. OK no tuna mutu ke comment à chaque fois yo bablo rezongelo boy. Na préciser bien, na préciser bino na bino ba artiste. Et c'est besoin déjà temps que vous assise quelque part, ne bon va na matanga mikolo yo. Que bovan pena côté mon na matanga te que mobi ateye déjà ko fimende on a biso wana. Oh exact sur 3e 4e basse. Et là que on est bino bozala na boss ah ça bête no masolo te. Vous avez le temps. Il faut comprendre le moko. En dehors il y a vie artistique na biso, tous arapé na ba vie privée. On comprend. On a OK, chacun a sa façon de voir les choses. Donc chacun a son tour chez les coiffeurs. Donc nenga to viva boye, mutu na mutu ye morami ye binenga memaka vinayi. Parce que maître ya makamuno nyoso ya nzoto no eza yo moko. Maître ya souffle de vie des Nzambi. Donc c'est un papa, c'est un responsable au ayebi comment amitambo samaka. Donc mon âme de ce makambo à chaque fois que le likambo likambo ye mora yebi le pourquoi. Moussou pas rose à la innocent mais à chaque fois peut-être jalousie moro boye au monake a osa attaquer. Et bon on a évité. Il y en a vu qu'il faut tout le voir tous temps peut-être bon bino bo zapé mieux placé ce qui a zongeli makamune et tout. Bon il y a peu boché micro botourner mais pourquoi à chaque fois que tout le monde a mbasumba ça va répondre bino. Papa Henri association c'est belé il y a artiste comédien aux association ni. Nazara na NTPC et puis nazana na Bomoko. Déjà aux associations mi balé belé déjà et ben déjà mi balé ben déjà et belé. Papa Henri qu'est-ce que vous avez fait pour modéro en tant qu'ende muto météo au azan hôpital tous les deux associations na binoana association ni déjà et qui mona modéro presungai. En tout cas pour le moment ezali au moniteur to le bas qui sort au sur front dans le boko et à droite gauche et batté. Et tant que notre frère je ne crois pas qu'il y ait un Fandi Bouesso qui grand frère nanga to petit frère nanga et pas nanga qui vient nana difficulté et l'euro moro on a faire voir et on a bateau. Non. Non ça il y a une famille s'il n'a qu'à t'andak ou c'est fini ou ça n'a qu'à ta chambre nanga. Non le cas faire voir et on a bateau. Il y a une moro intervention à météo. Surtout que quoi intervenir côté la météo to lingate que to la sabato que surtout no la météo to même là quelque chose to la ça ngote. Paris excuse dans côté na occasion na tiko progresser moi mkie lelo oboza association. Na autre hôtel la TV na biso na ba chaîne YouTube ANTPC wana ka minute boza parmi ba pont principal ya matanga dadi kitambala o lelo bo po muta kunda au ministère au nini faut aller kana ANTPC mais kaka ANTPC wana tango linge ke sunga mutu azobela pourquoi bobo ya média oui c'est normal dit na pesi exemple na pesi que je ne crois pas que yo sur le monsala le kino li kambol nga qu'il faut battre caméra té
toboyaka. Pourquoi? Parce que c'est la famille. Ok, nous avons compris. Vous avez déjà fait quelque chose? Te on a lobby que tolo bango boyete. Vous avez déjà fait? Faut météo yenda yebi parce que le quoi azali frère na biso. So to sali quelque chose, to za obligé te que photo gangango. Parce que na sali on pande kunanga. Na obligé te faire voir batuke, je fais quelque chose, je fais météo. Non, je garde ça comme ma cousine interne na bombi yango na lobate. Papa Henri, là on a sepelé la caméra et ba image ne vient na Félix Oazio kalobaki na sepelé na o na sima ya l'état opena image bomba mak. Au moment ngam to so no lelo. Lobi peso modero akufi. Tozong ces émissions et météo. C'était météo akufi. Azara mutu, modero pas akufi, azara mutu. Lelo o météo so akufi. Ata na bi yo déjà les gars na te faut que to sunga ki. Obi ke image pe so fe bino ke balobaki. Au monde groupe Simba groupe Sinak mini to monde komi. Toza obligé te. Ya koluka to faire voir batu ke to songa météo toza obligé te. So to sungiye toza pe obligé te yo lo bango. Parce que moi ne to vanda wana to songa na fort mais to laksa ngo batu te. Ngape na rozanga te. Na ke pas météo na fse que non vient na difficulté na t-shirt te. So ape singa oyemba ngote. C'est pourquoi songa na sali quelque chose te dans lo bana yo que c'est notre frère. On n'a pas le temps de faire quelque chose chez Météo, tout le cadeau médiatisé en haut. Et ça, l'importance, c'est... C'est simple, Président. Oh. Dis-nous, vous avez déjà fait quelque chose pour Météo, oui ou non? Mais il est hospitalisé, non? Vous avez déjà fait quelque chose? Dis, nous déjà que nous avons un temps où sabatouté, tout salité. Donc on a ébi monté manaï parce que c'est cuisine interne. C'est un problème familial. Toko yé mangoté. Donc, en tout cas, vous avez compris, Minito bako lo bate pour un problème familial. Donc bako ke rosunga te bo mona bilili pour un problème familial. Donc est-ce que papa ré le lo o bato ba kina rosunga bato mema ba caméra ba sala mabe o be malam. Mais na eto ba na so bandele loko ke mutuna mutaza ndenge bino te na bi bato ba kenda. Mutuna mutaza ndenge azwa likambo. O ya monique pona ezelengi. Pona yo kaka ba sala mabe o be ba sala malam be mabe. Pona yo kaka. Eza réponse non répondrait. Oya moni pona ye tango akiko sala mutu quelque chose il faut cha caméra c'est sa façon et ponanga son apesi mutu loko et ça l'importance c'est qu'il faut na cha caméra ponanga déjà réponse te batuana yo no fandi boita tobi que yo linga te so ke ba mutu cha caméra ça c'est vrai wana papa Henri mais so yo mo beno vanda boy hôtel penate fobi ate mutu akesunga mais pourquoi cha caméra ta sali malama cha mabe asali mabe réponse ngeza la kaka asala ka malamu ou asala ka mabe mais on a besoin de dépendre na mutu te mutu wana déjà pona ye chango malamu peut da abenga caméra ça na faire voir yo lokomoko et ana mutu muso aza mutambongo akoya concert ya JB Mpia na papa chéri motopamba to ya le roi de la forêt le Ranson à côté pona ya mona ki fa tellement na podium peut-être abimisi mbongo a ochabo azobimisa ba billet batu ba mona mais ana mutu musa ko fanda za pe na mbongo abengi JB tamso na privé abimisa enveloppe moko le kako peut-être moto yo a chaki abimisa be batu ba mona apesi pas enveloppe qui est la gravité donc super roya ayena mbongo pe ya ebele mais asimbisi ka na loboko sans que batu ba yeba ki apesa ki combien et on a dit que mutu na mutazana ndenge o ya salela likambo na kolo bateke basala mabe to basala malamu mais pour na ngana lobi ezana importance te ki sono sala muteloko na lokakina médiatiser yango. Papa Henri toujours défendre kaka ngam na bango ya NTPC pour na yaka wana lelo oyo to ebike dadi kitambala bino nyonso bo se retrouver kuna na ngengere pa na bango na ngengere pesa sa matanga na mompono wana to mona bino nyonso NTPC to lingana ndingi bino moboki na association na bino mais tanga zalaki na bon moi to mona ikaka mutu moko wa mema caméra akende ko sunga ye apa ndenge utaki libanda c'est présent ça to marché monté nous avons vu présent ça n'est mema caméra ino ko sunga ye apa wana lelo na liwa nan kuna moni présent ça été kuna mais na mona ka NTPC bon monte bo pesa présent ça courage le baka ke bokenda ka na bibembi tant mutabela bo mona na c'est pour ça na poser une question pour na météo minute qu'est-ce que vous avez déjà fait eza déjà malamu na fiston sai nenga kene otala parce que ça frère na ye donc pour na ye démarche ya kitoko a monaki ke nenga ketala tapis rouge a local accès yango eza problème te biso peut étant qui association na biso bomoko o boketala ino bo ma caméra te association na biso bomoko to yaki pe otala dadi di kambala mais to préférer te que to ya na caméra et ça la mayi nango
wana tanga zana bomoy to sekaki na ye to fandi ye moko to jour ngo to lo balobi abi ko bele zara bien o belo vandi be bat bazar o talo ba otikilo ba mbongo et ça là qui bien pona yi ozomona et ça là qui bien to seki na famille et le kinango c'est fini et anormal ozomona to tout atolo tetolo ba keno tia beli tia seso kinini fiston comme mtasungie pa la kisaki yango et en sens te bato belé basali ya grave tant soko le ka fiston ba médiatiser ki yango pété d'ailleurs za ki hospitalisé obi mutachaki aza hospitalisé c'est qui NTPC non c'est qui maman Olive Lembe mais papa président esquisse bon si ça non en tout cas je profite de l'occasion pour n'accoper ça merci na maman Olive Lembe la femme du président honoraire Joseph Kabila Kabangi. En tout cas merci beaucoup maman na staff no manamoni ba maman Angèle ba papa Dani nzamba baksela bino vraiment ebelé na babola moyo bozole maté toujours na osala quel que soit ba injure ben s'il tabatu mais motema bola mo babota maranango yona epso ke ebelé basala la rabatu ya danger mais balinga te ke batu baye batu ba mona le lot papa Roto c'était comme maman Olive Lembe que j'ai sali attaque la musique on est monde pena bino papa Henri bon na été sauf que ça peut déjà qu'il y en a kuna bon yem to so tuni ende aux amis sera répondre. Merci beaucoup. Vous comprenez la réponse ça sera que là tout là et azara artiste le roi bino mais tout le monde a mingi le roi ya ça moi un peu absent to éviter pourquoi papa Henri le lot oyo donc autre chose c'était awa papa un maman Olive. Mais qui combat ministère qui très acteur. Bon, Dieu ezali pasi lelo. Comme on a mboka moko munene lokwa République démocratique du Congo de temps à autre to lelaka pour les loko moko. Ça fait tant des années les artistes d'une manière générale balelaka toujours pona problème il y a ministère de la culture et art. Ça fait tant des années. Namon a de temps à autre mon a Kofi Olomide Quadra Koraman à les Carazo les labi mais na évité vraiment. Et puis na rebe sabatelo au moro lelo. Et en a artiste belé. Boebi bango tant que artiste et c'est un peu à vérifier ba passeport na bango. Au monde a ba profession na bango na ba passeport et ça ba commerçant. Et ça tout dans ce ko bacha ngote poani. Aéroport na biso ba compliqué ba ton autorisation de sortir. Bon, compliqué congolais. Bah compliqué à artiste. Et tant qu'artiste so y un aéroport au commis, aux en a visa, ou en a billet, aux en a tout en ordre. Au commis qui au bima, bah c'est que il y a une autorisation de sortir, il y a ministère de la culture et art. Mais en réalité ministère, bah ça les là artiste et l'oroté. Président autour le belo mo c'est très capital, na mi ko Orlando ko impegné moi mké. Président Massouma ça combien d'années en tant que président à artiste comédien Congo. Président Massouma ça bâton est belé. Il a fait combien d'années? À Sali jubilé déjà 50 ans de carrière. Dans le but en tant que président. En tant que président, il y a Nini, il y a artiste comédien. Oui, à 8 mois de temps. Dans une précision fixe, mais à 8 mois de temps, il y a la tête d'affiche ou à NTPC. Président Massoum de Brendé, na comité directeur naie. Et si ba commis la ministère? Président Massoum de Brendé, tout le monde a bango de temps à autre. Là, la moni bongo ba président Elombe, président Roch Bokabela, na moni ya Fredi Mbalio Sombo, Papa Ntsakala, président Chico Ngaloufa, baza vraiment ebelé ba kuluto baza wana bazo chapeauté na NTPC, notre secrétaire Oxygène Mbaou. En tout cas, ndenge bazo évoluer na makambo ebelé. Biso tout na bango to monaka de temps à autre na TV, coller la cam na même eloko. Te, kasi on a okoma. Tolela na même eloko. Donc, le mal les anines, bas koki ko sala démarche wana to basala kayango. Mais ce qu'on passe ces années, na bateau ba ko fanda na ministère wana ya culture et art. Bazali, bateau bazana domaine ya art. Ozomona. Les Arabiens, mon to le baradage mon que valeur ya eloko, mukolo na ngonda yeba ngo. Soki bandeko ba fanda na ministère ya culture et art. Bazaki artiste, bazaki
na domaine na biso bayebi comment artiste souffre na kati ya République démocratique du Congo, comment artiste atamulaka makolo, comment artiste alokufa pauvre, comment artiste va se retrouver na ba œuvre na été, parce que même Bible ezolobake l'homme mangera de la sueur de son front, mais biso toliaka na motoki na biso te to koma ba mendiant lelo, tu passes à la télé, il faut au comment obligé, il faut ça la dédicace, même tout le monde a ba messien lelo à côté studio aurait peut-être né tout le monde à kala ba vient so ayembi nzembo ayembeli nature ayembi nzembo ayembeli nzeta mbila ke nzeta mbila epesaka mafuta mbila epesaka savon epesaka ntsamba epesaka lukamba oba mukatimbila ba matela epesaka kombo nde tout le monde ba vient so ba verkis mais le komara fo muta yemba mutu po anini à se retrouver na un petit rien et na nzembo nozo mona pena tant ce message comme tel ya na ngote mais dédicace na dédicace po anini moyen de vivre faute na bisoté pour anine ministère de la culture et art et ceux qui parlent d'artistes comme il faut. Président Tokomo qui na suka émission nabi que toza ba matangi bela mboka na biso tant que modéro na kufite tozo c'est la kama kama nyonso non comprendre te et tozo que non moi bon pour tout le monde ba bela ba un peu négligé pour ba éviter ba zalora faire la vie de loin et moi ça me panza mais yepena za envie mais non ba ba bela te ba okemba on a profité na pesi camarade nanga Charlie Nongi vie de loin mbote belé et puis Mister, osaki ngai esengo moko na motema na niveau moko na ebité le 17 janvier, ezaki bongo date anniversaire nanga, asalanga vidéo alobi na pesi mbote na grand comédien ya mboka na biso République démocratique du Congo. Tant Mister na waza grand parmi ba grands comédiens, ma reconnaître pe camarade na grand comédien République démocratique du Congo na musika. En tout cas, esaki ngai vraiment esengo moko na ebité. Nga pe na pesio ba mbote belé et puis na moni ba na nga Sevi Nongi, Jubilé Nongi, Onesha Nongi, Degaoshi Nongi, en tout cas famille mo ba mbote belé. Merci beaucoup Papa Henri Tokomo qui na suka émission de Kidora Matangi belé Veni Kamo Lopez o lelo journaliste na été so de Jojo temps ya ovane même na plateau invité en émission na ye lelo programme na ye en tant qu'artiste ezozala ngo déjà na mutu et programme ya mondi wana kutu eza même ya otuna to kopesa on maman ne to ba robeta ngo dada nga pena na okera mingi pona opesa bato ba obenga na ya modi merci ndenge nini maître avocat Yannick Kiwidi na kati États d'Amérique na moi c'est Clarisse Matombe Samokondi mauvais Gilles Sako na kati France wana maman Patricia Louviki docteur Teddy Louviki na kati Belgique mauvais Freddy Akimbe ndenge nini basanga maman Kofa Akimbe mauvais Freddy Akimbe justement mona Freddy Akimbe na mona maman Matika Songoli de champion pelouse naturelle ya bozu wapi mauvais Eddie Akimbe na Paris ezo solo la deko ibanda Merle Congo na kati France wana président nozonga na ngam na opesi biso programme wana ya matanga ya Evelyn Kamo Lopez et ya Dadi Kitambala Chuchukitomina nazana pasi moko eloko ezo déranger ba artiste et tout tozaki na moi décalage ya programme ya Evelyn Kamo Lopez Maman Lopango pe ya Sona na ya Tapis Rouge Dadi Kitambala mais na moment to commis vraiment na trouble moko nazo baté qu'est-ce qu'il faut faire to commis na trouble parce que trouble ya nini trouble ya date to commis date moko jour moko nazo baté to se départager comment bazui tous les deux quoi ba 500 jours moko sorti na on a un jour enterrement oui dans lever du corps il y a Evelyn Kamo Lopez et Zali Bongo le 27 c'est un jeudi pour enterrer le vendredi le 28 et Dadi Kitambala appelle le même le 27 pour enterrer le vendredi le 28. Il y a Evelyn Kamo Lopez et Rosalie exposé na pardon est-ce bango male ba olela ma place moko non il y a Evelyn et Rosalie exposé na nini na village Plaza na 16e rue na Limete et il y a Tsukitomi na Tapis Rouge Dadi Kitambala et na esplanade de Stade des Martyrs. Donc to commune na trouble to batté to se départager comment bon décalage ezalaki date ya Tapis Rouge ebimaki avant nde bandeko na biso ba chroniqueur ba journaliste ba profiter qui ba modifier pour na décalage il y a un jour bachaki Evelyn jeudi Dadi ezalaki vendredi mais raison ya ministère ya nini ya sport place au matanga Dadi aux na stade babi que vendredi on est dans un événement moko ya sport il faut vraiment ezala privilégié donc on a une choité ne ba changer date ka lelo ba comme ici en jeudi parce que écoutani même date même jour et enterrement donc on a penza na trouble donc on a bandenge to sala te mais
j'espère que tant que bateau to bundaka que elle est bien to bundaka que tous allons fourrer au moulin donc tozawa ce qu'on passe pendant là on peut quicher ça on peut bambouteillage moko donc grave tous les bateaux pena to souka. Merci beaucoup papa Rito comme na souka mais bien parce que exam na hôpital moko bon bali bazana ngaliema donc tozoka peut-être chance okuta ndenge toyo bimisa babibim toyo bimisa bango nde bokomona bomonani awa mais que passe ça que boya wa ndenge ni tokozala ndenge ni donc nzamba sona vraiment. Merci beaucoup papa Rito comme na souka émission peut-être tu as un message au ngo pesa na poser question anate et otali caméra na biso pesi na ba mbote pa ba oya yo po bino mo international comme trop et papa Ri yo po côté na monde wana business monde business neni ko sala tant que ba PD te eza peka commerce moi voyage moi trop mo na bwenzelo ko po kenda yango bon biso to chara mabolongo na se mabolongo ba chara na se te ba ba gumba maka ba chara elongi nde na se mabolongo te ba gumba maka che elongi na se biso chara mabolongo nde to fuka mi to tala boye to belela le père de toute famille du monde avec son cœur paternel plein d'amour les dieux des esprits des prophètes biso tala ra edo to ça déjà choix to téléman la lumière ne bible zolba keyobi si tu veux prier va dans le lieu secret invoque ton père qui est dans le secret il t'entendra donc ce tu ebika yi to simama na wana donc muna mutana ndenge na yebika luka kaibele ba luka peut-être pour ka ba moni na car pour ba moni kana chemise moroboye ya fleuri pour ba mona ye na t-shirt moroboye pour ba mona ye na Weston pour ba mona ye ka voyager mais surtout matana sur avion quand nzambe monde permettre abika ndé na ba nzamba ba résultat donc tu ebina so nzela muso ya molilité. Merci papa Rafato aussi ça na question sur na tunité na ça quoi na bossa nango papa Henri lelo aux artistes comédiens ceux qui balobi andeo ya ba papa ba masumu ba na ba jeune lokola yo to tsheba président la DSOB ba président sai président Kalbi pe longola to tsheba président sai na président la DSOB so ba bi moko opona lelo za l'artiste président ba artiste comédien Congo pona nani na ba ombale Mora dirigeant la président artiste président artiste comédien Congo na président ça ina président la DSOB bon tant que masuma zana na bomo il faut longo la zala non pepe ako ma moyebele ako kene te bon mi balan tout cas na poni na mutute so yo ngakita netra la vie fait en vide pendant combien de temps te fait en vide parce que tu auras solution pour que mota remplacer wana quand on a solution no pour nani na ba mi balé bon ba ba ja que son na poni phénomène ba lo ba ke po ya travailler na yi longo la pena qui fanatique qui mutu na yo pour nani tenga na préféré na pour na mutu te na ba balé ba mériter non te to comprends que président ngara ba za ba locataire ti lelo président to comme na souka émission na biso que ba dédicace na yo na ba numéro contact na programme na attaque artiste est-ce ça la ça be ozonga na yo te to zara awa to kinda rande poto ya ramet to zara na kin base za maramutu parce que cultura de papa Henri Zaliawa na osengara na batutu bolanda nga na kleboa ba pesanga confiance balinga musala nanga ba appel na bango batutu bali ba contacter nga ba benga na plus de 143 992 10 53 30 992 10 53 30 ba lookinga na Instagram pardon ba beti papa Henri ba mona ngai numéro na peso na zape WhatsApp nanga bakomelanga to bengana et oza penza bien et puis batutu o balinga peke bisoto évoluer ba s'abonner na chaîne YouTube nangai Cultura TV officiel de Papa Henri bakota ba s'abonner vraiment massivement et ça langa bien parce que na moment oyo toza penza na posa to se retrouver pe na place wana parce que tozo bunda to tchakata ba image kuno koti o cliquer au tali et puis sangata quelque chose so boluka pna que tous à la bien to kufa ba pauvreté ba commentaire na bino ko cliquer ko s'abonner en tout cas c'est vraiment important pour nous pour que permettre biso peto évoluer na ba savoir faire auto zanango et puis na ba mbote na pesi mbote bongo na amina mosete na Belgique na pesi ba mbote belé na libota na mobimba na pesi mbote bongo na Maman matumona Nicoletta la grande dame na France wana na pesi ba mbote belé na pesi mbote na Dubai wana na moni bongo famille na ngai Rive Mboma Olivier Firenze quoi na guest house Al Madani wana na pesi mbote na général Nene na pesi mbote na Chambui Jimmy Chambui wana pena famille na nga na fanda na bango toliaka mwasi toliaka semol na bango
napesi bango bambote belé, napesi mbote na Christian Mangituka, napesi mbote na restaurant Mabeya na Dubaï, on a place congolais tout soit chez lokolo ayaka kolia Mabeya na moni bongo ndeko ya mbarabiso la di maladie azarawana aye baso exactement so zape na tante qui pas poser dans hôtel nini atindi petit na biso aye pour que ayo tikelo quelque chose napesi bango bambote belé. Président Kadima na Dubaï on appelle bambote babingemba oasis babi na kokyo bossa na hote na bossa nyote na peso pe bambote belé na pesi mbote na Jacques Deli Combo de mi à mort bamvonda ngeve na France wana mon frère en tout cas bambote belé na pesi mbote na famille Nzama Mobimba Janine Nzama ya Chouchou Nzama Janine Nzama ya Rachidi Mayamba na bossa ni bangote na pesi bambote na STK ndeko na ngai totine pe musika na pesi bambote belé na France wana aza producteur trésor yo yebi donc to type musika na ye batutu pena balinganga ba contacter nga na plus 143 9 90 10 53 30 et puis ba s'abonner na Cultura TV officiel et merci na Binodie. Merci beaucoup, merci Mingna boss tonton de la nation l'homme invisible. Babi Mikolo Tota Molara Bongo Élysée Lipanda moi ça bassin Élysée Lipanda moi ça bassin ça la ambition bien mauvais Eddie Akimbe bon pena ma cliquer à la Paris on se mena dire merci mbadi ngama soutien à moi belé bakotwana mauvais Eddie Akimbe sans oublier Guillet Sako les descendants babi pena mutawa contrôler fa papa Guy Janon merci beaucoup na bino tout au besoin qui temps ya otala émission au 100% star sur Dieu merci mbadi nga nyonso to lobina papa Henri Awa ceux qui bomoyo qui a tous là bas message na bino to ba bon sambala sima so pe bon monde que l'équipe est bien ba encouragement na bino et ça la biso bien merci l'équipe technique qui travaille dans un journal na mona Marquis na sima caméra na régie finale na mona Emporio garçon Selim wana mutu na président bois qui était Emporio garçon Selim Emporio garçon Selim Herman en tout cas merci beaucoup derrière la caméra ina sali ki ba image ya kitoro ba tutu ba mona ba sepela en tout cas merci.